Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku ba émission belubu pas comme les autres. Mon plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namote. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Na nauti osolola na nani na Shendi Malala te. Osoli na Shendi. Eh, Shendi Malala. Oyebi ke bar ne Nicosia na Chypre akangi yango. Akangi yango pwani? Eh, te akangi lokola azosala salon. Salon na. Eh, abakisa na salon ekoma lokola bar na salon. Bar na salon. Eh, ngai nayebisi ngai bi mama, osali bien. Osala mpe bato bayokata suki motu mpe ntango akata suki akomela mwa eloko moko. Voilà! Esala fusion te. Kutu falo oyebisa bakisa mpe na mwa eloko moko ya kolia. Na bakisa na hotel. Eh, ah, hotel. Kasi te oh, motu moko olemba mpe alembi eki olala te. Nzambe atondaki olala te. Bato moto azozela okanga na bota ya suka awa eza ngai. Shendi Malala, mwasi moko malamu. Eh, ya to Mais Shendi Malala pena aza leki ya Marie Madeleine. Eh. Po ana bolingo mo ya oni. Oyebi ye? Ah, nayebi ye. Wapi? Na Nikuzi. Kaya nde oyokaka na lisolo. Kasi mais moto amesana na motu kaka na lisolo. Soko obeta nani? Olobi nini? Loba makambo oyo ya bien. Bato bazopepa wese kuna te. Solo eleki yango moi na ya. Omoni Aminata, yo oza ndeko na nga mwasi moko kaka. Eloko nabombi, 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 namoni mpe motu mosusu ozoya kotia na ndako sai mpena ozalaka na posa omona bana na yo. Bana na ngai. Eza koli ti. Nakoli. Mpona omona bana na yo. Po nayebi ke nde naza boye, soki omoni bana nga ndenge okipa nga nanu mokolo kutu, mais bana ozwa bango mpenza na soin mwa bien. Oyi, bon, nga nakoki kokufa na likambo oyo te, nakoki kobomba yango mpe te, mpo oza ndeko. Soki na partage na motu mosusu te, yo nakopartage mpo na biyo okotonga nga te, mpo amakila mai na ngai. Mama Mati Lusala, motema baya Roger Kiyedi, kuta abenge ngai na nga, yango, nani, balox ti lola boti te, ngai nanu te. Tala bato baotomwaka so na boti, bato baosunga bana, mais ngai na, ah, bota boto. Nazalaka na jeune fille moko kombo na ye Fanny Katalea, tobanda kobima ne wana. Non, nazwi oyo kisite oyo te, natia nkoba na ndako te, non, nazwi ye te, nabota na ye mwana akoli, azwaka zemi na nga, azwaka zemi na nga, tosokola biso mibale. Seri wana oyebi kaka nazobanga mpe papa te, mama te, yo mpe kuna ozobimisa Eza kaka tout ozodebrouiller. trop biko nzambe na ngai. Te, nazalaka na mwana kasi nabombela yo ya mwasi. Oza mwana? Naza mwana mwasi akoli, akozala na ba 15 14. Seri mwana akimaka pa tanti na maluku boye, nakokosaka yo te nde baokanga ba Aza jeune. sikoyo wapi? Ah, nakutana na mama na ye kaka, naza nimero ya mama na ye, so nabengi ye ayaka na ye mpe yamo mpe tokutani tosololi. Mwana ngo mpe ayebi ke yo tata ne? Te, ayebi te. Bosiko bokutana, bokutana na ye, na ye mama nde. Soki ayaka nde na lela, nde na lela nde balongo. Donc soki omoni ye mama Angélique Yingwa mobimba, Oh. mama abota biso mobimba, yango mona ya mwasi ozosilika na tala koka na bi te, ndeko ya mwasi. Na bien, mais so oboti mwana mwasi, eza lokola oboti soso, oza lokola oza na soso mwasi. Eh. Hein? Akobotela, botela, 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 obana miso komi na bakoka te, oboti ebele te, mais quand même aboteli yo ba. Penda aza na Hein? 15 bon, asali da calcul ndenge mpe famille tozwa Ah, na mama yo mpe papa. tata mwasi oza mwana aza soki aya osepela na mwana mwindu lokola mama Angélique Yingwa. Tala moto liboma, tala moto liboma. Eh, eh, tala. Oyo ebandi sika, eh? Ah, ebandi sika. Ebandi mpenza sika, eh. Bloqué, tala moto liboma. Omoni, eh, tala. Mwana mo malamu, azala Chance ne na kaka boti na nga mwasi, akoma eh. mama liboma. Aza musicien, musicien aroka roka. Tala. Eh, bizwazwa. Eh, a comprendre que totala. Wa mutali mama bato normal ba bwa kilo jeton. Bizwazwa. So bongaki. Ah, tozonga mama. So bongaki ongo osala makambo osala. Mwana. Mwana azali. Ngai fona komona mwana wana. Ata lobi so nabengi kaka Fanny elanga mwana oya na mwana. Eh, motema ekiti mwa ndambo. Tomona mwana parce Mwana que sinon akoli. okoti te. Awo, Eh, nani olela yo? Naza na bana na ngai. Eh? Boyo Olela olela yo. olela ngai. Eh, bongo na olela yo ndenge mwana olelelo. Nga na olela na che na che ko mobali na ngai esusi esili. Solo nde elakisaka yo ngai nakufa liboso. Alambi ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi. Yamichu. Omoni ti moni biso tofandi boye ti toye a tofandisa yo. Toza bana mibali, toza baleki na yo. Tokosupporte te semeki na yo moko boye awuta kuna epa na bango aya kofinga oyo na kati ya palais oyo. Jamais eza lokola biso toza te. Oh, est ce que ye ntango aya kofinga, est ce que bango basali test ye na ndeko na bango bacomprendre ke yo moto oza mabe te, yo moto aza mabe? Oh non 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 non. Gattuso. Oh, bana nzambe moto apesa. Oh. Eh, a família do Cota Balão, eu não tô a gostar. Toda hora começa a vir te ofender. Eu não tô a gostar, não é isso. Hein? Malgré ça, nde aza wana yaya, est ce que ndeko na bango wana balox basalaki test bakopaki ye moto abota te? Oh, yaya, makambo faut comprendre yango. So moi place mosusu eyosimba te, batikaka na bango ma biloko nde ekomokende boye, ekomokende mabe. Yaya, nga kuna moni so topanza libalo ekufa kaka. Topanza mpe kasi bafaire souffrir yo boye, tala ndenge okomi ya ozalaki monene, tala ndenge okondi. Mosa pembe, mosa pembe. Ah, yo combien mibali bazoya awa? Combien mibali baya obeta bato awa? Ah, eloni yango elakisi ke ye balox ou ton mari ye abotaka. Est ce que basalisi ye test? Est ce que bino vraiment bozotala eta na ngai? Hein? Bino koto boloba Aminata longwa na ndako aya ofinga bana Nzambe moto apesaka yango, nga na orépondre Aminata te. Eza te po Aminata. Mama koselaka Nzambe makambo papa. Ok, boye bana bobengi te mpona te fe bobengi bondako na ye. Mana yosko, excuse, excuse bof. Na mokolo kita ozala ofanda zabe ya ofanda na swano bongo te, na swano bongo te. Natia ndeko no na ndako fo apesaka respect yoko banga ya hotele. Ko bandeko no boya ofingaka ye. Vanda na bandeko no boya ofingaka. Vanda mbongo balela fufu yanga na pesi. Man, manda. Tá vendo as coisas que eu tô te falar? Tá vendo? É isso que eu não tô a gostar, mano. Nós vemos aqui para nos conversar, o teu marido tá gritando assim, não, não empresta, mano. Mitala, bomitala bien, bomitala bien, bomitala bien. Biso papa azalaka te, mama azalaka te, totikala na ser kaka nde tobokamaka na ser. Soki topesaka yo respect mpo ser na biso ye nde akoma mama ya biso. Siko ntango biso toyaka awa quand même, baleki no te baboya kofingaka ser, tandis que no bosali test te toyeba nani aobota, nani aobota te. Eloni omosala biso fo. Ah. Non, non me faz isso. Eu tô lhe falando, você tá me fazendo. Você tá me fazendo assim. Você quer me bater? Me bate então. Eu vou te bater. Me bate. Eu tô falando teu marido, eu não vou te bater. Boloba na ye. Respeito comigo. Ando te respeitar. Tem que ter respeito. Ando te respeitar. Me bate então. É pra mim te bater. Me bate. Vai ver. Kanga monoko no oyebi ke ngai nayebi lango oloba te, siko botongelanga nini? Nadeklare mwana nga ate mobotaka te, bando ofanda kolia na komela. Ale tafe nga tafe poli ayo sifle kamunono we poli makono napesa mbongo yo chiffre un petit imbécile. François Mape wana ozoloba na toki. Manioc spisuris olobi nakoti na français. Wa français. Manioc spécialité ngbeo kuna yo. Ok, sala test ya mitala kokota sala na biso na. Omoni nga so oyebaki mooloba bongo te, forie moko boye. Tana ivoirien yo. Oliaka. Oyokanga aza te, nakoya na ndako, nakoya na ndako. Gatuzo nokoste. Nayebi, nayebi pote kota maluku ka ngai na liboma olakanga maluku ngai liboma yoko maluku nabundaka na babofondima te. So papa bino azalaki me nazipaka ye. Nyonso kaka likolo okota. Tá me chuta pra fora. Tá me chutando na tua casa. Olha como é que pegou. Tá bom. O lugar. Bobote bobote kosilima te nani yango papa nga bobe nga muna bamne na boye bopene obeya nga papa fona mona mwana obeya nga nani. Bana mutu Nzambe apesaka. Okoza te makambo te. Sara, Sara ya Sara abima na Jacob na bakomi na ba Sara na Jacob babimaki na neni avant Jésus 300 ans. Sara, Abraham abengaki Sara deya mpa na bango akomi na ménopause, akokisa 200 ans. Nzambe yo mokoni ange wana orevele Sara, akoya mpe orevele yo. Donc so natali bie tia Minata azolonga epa na bino kofinga bino mibale. Minata aza na bana kasi abotela yo, nga nakokende ndako ya nganga te. Okende na memo nga moko. Nganga te, nakobondela nde nazobondela ti Nzambe akopesa nga mabota. Oh. Soki eza mpona mabota, nakobota yo bamapasa ata combien oyo okolinga. Osomba sene moko ya mbele ebeti une année sans trace, nango akosepela. Tolingaka eloko osombi ebeba mpo osomba mosusu. Eh? Osomba vere ebeti deux ans sans trace, oli kolengela ba yango oli kobota te, panzaka yango. Bino moko boza combien? Yami boza combien? Ya na kutu kokumisela nga kuta minata te. Yo nde boza combien na libota no kokumisela nga? Papa biso azali menophobe. Bamenophobe babotaka kaka bana mibale. Eh. Ye alambi te, akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi, esale pasi. Ça va? Ovandi boni toujours téléphone. Hein? Basombi téléphone, yo mekuma directement ya kofinafina, kofinafina téléphone, temps libre TV. Hein? Courant eza te, okosimba kaye venge bana komedite. Elingo ya medite kaye ve. Hein? Mama na bino aza. Oyeba te comment? Mais baba tu vas telle mère telle fille. Comment ça fait string maman ke basika mwana aza ve? Papa, mama mosusu oloba nga na oyeba place akende, nayebisi nga eloko te, abima te sikoyo na oyeba place akende. Mais alambi na ye quand même. Alambi te. Asali nini? Alambi te. Pourquoi? Sikoyo alambi te idene kengi. Je sais pas, nayebi te. Eh, Yesu na ngai ye mama. Yesu na ngai. Ta Fanny. Fanny. Azali comprendre moto akisa ba aventure. Eh? Nakomi. Te. Titaka bayo otikela nga makaya wana comme ça tolia wana loso ya bulai. Te tia euh, tia 7 morceaux. Uh, 7. Te lokola ozoya mpe kaka osombeli nga tomate ya mbuma na tomate ya litungulu, loso eza nango na ndako vite fait. Ah te, tolie fufu mingi nana makasi olamba fufu te. Oh, eh, mobali na mpe oliene loso. C'est déjà loso, ça va. D'accord, non, zelo. Beta chaud. Akusuma mpe. Fanny. Oh. Nalobi eh, mona nge betu ke mariage betu sala mariage religieux bato baya lere bato kuisa bosala biographie ya mobali, biographie ya mwasi. Yo ponaka loso, nga ponaka nini? Emu ponaka tufi yo nyama. Na ponaka nini? Kamunono kamutuma makambo kolere. Kamutuma makambo kolere kamunono yo. Outi na wapi? Yo outi wapi? Outi wapi? Mbongo nini? Mbongo nini kelema nge tuma ya bao na fin du mois. Tokomi fin du mois tobimi pourquoi? Abengi nga lobi na nake. Fanny! Fanny eh! D'habitude na ndako bete dia 14h. Mais ngeme basi koye 15h. Nge banda kolamba 15h. Oloya te na idée ya kolemba mobali, nge comprendre point faible ya mobali. Opona ata fufu mpo ba comprendre mpe sowuti botula ona nsi. Oza baloso. Tazano mwana fanda wa koma bidi. C'est quoi ça? Siko mwana tufi no na miso ya mwana. Mpo mwana azalaki na siliki mabe. Tufi no nyama. Ala kolinga moto ya mboka eza pasi. Mampata oyo alinga moto ya mboka ere nyonso to akelamba babibi ya niese mpo wera soni alia mabe. Omona couple na bango nde ezala. Niese. Mobali akenda na nyonso oyo mwasi nde alambaka. Nayebisi yo donc mona mokolo nini mampata asali makambo na ndenge esala asali loso. Non, mona ngo te. Otala ba image te nde baolia na mesa. Motu nyonso ya mboka akezala nini loso te. Eza ti na ba na ba Oza ya Kinshasa, sala makambo ya mboka te, mambo ya Kinshasa. Oh. Koprofite te Fanny, koprofite te. Moto yange koprofite fe. Pardon. Capitaine olingi kosala makambo kaka lokola oza na Yo ozobima olakaka lisusu te. Ngeme ekomaka agité, okomaka agité. Kosola mingi mingi toilette, kosola na toilette. Fanny, je te tiens l'œil. Eh. Eh, olobi Eh, je te tiens l'œil. Eh. Olobi français. Ah. Longba, longba. Mutu mposi moto aza na makasi olamba fufu te, fo nalamba fufu. Ah. Zela ba oyo chama ya loso. Ozo continuer ka chama ya. Makasi olamba fufu te. Tika na comprendre okenge na problème ya kuswana eh. Nani Sencha yo mo lamba fufu wana sandi Olamba mo fufu tekima. po balia nani. Ole fufu ngo elia elia mana. Oyo ezoya wana ezole. Eza pona loso. Nga naza mposa olamba fufu te, naza mposa olia fufu te, fufu na ndako esesilaki. Nalobi e eza le ya biloko okokanga biloko no okepa na bino konéglige kote fufu na ngai, okokanga biloko okepa na bino. Wana nyonso mpona fufu. Bo nini tosala na mokili ya malonga ya Eza na pa fufu? Soni po yoka soni nono kota kolia, ozodeklare biloko olia fufu, mwana no avandi wana. Te, aliaka te, azolela nini? Pa mama, nzala te, oza nzala te, alors Ozala maloba te, makaki, donc okokanga ovanda mpe kaka kimia te. Fani, lambe bato fufu, bodia kuna. Telema, telema, lamba fufu kuna, lamba fufu. Bakata olamba te. Ozomona ngenge mona nge mosisa. Mama, olamba, papa. Sala fufu, mama. Hein? Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi, ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi mpona nini? Esale pasi. Ekasi moto na moto na chance na ye. Esale pasi. Moninga.